Alléluia. Amen. Ebenezer, Alléluia. Amen. Itabameni chanzo chele kulu. Ndima amen na boko kotongolo li. Ebenezer, Alléluia. Amen. Chanzo chele kulu tumikile jina ja Yesu. Tombolo boko likolo tomela kombo na Yesu. Chanzo chele kulu tumikile jina ja Yesu. Ikalo boko likolo tomela kombo na Yesu. Ako ngani mikolo. Lobelo ngona makasi. Yesu. Yes. Yesu. Yes. Yesu. Yesu. Voilà. Acclamons pour le roi des rois. Merci. Merci beaucoup. Matondo mingi. Alléluia. Alléluia. Sans tarder, nous passons à l'enseignement de ce soir. Nous allons parler ce soir d'un sujet important. Qu'est-ce qui nous donne le pouvoir de célébrer la Sainte Seine? Est-ce que nous sommes vraiment, est-ce que nous sommes habités de le faire? Nous tirons cette légitimité là où? Je vais un lecteur qui va nous lire le livre de Genèse, chapitre 48. Genèse 48, 13 à 14, sautons pour lire 18 à 19. 13 à 14, 18 à 19. Genèse 48. Yes. Nous sommes dans le livre de la Genèse, chapitre 48, les versets 13 à 14 et les versets 18 à 19. Ok. Je lis au nom de notre Seigneur Jésus. Amen. Puis Joseph les prit tous deux, Éphraïm de sa main droite à la gauche d'Israël, et Manassé de sa main gauche à la droite d'Israël, et il les fit approcher de lui. Israël étendit sa main droite et la posa sur la tête d'Éphraïm, qui était le plus jeune. Et il posa sa main gauche sur la tête de Manassé, c'est vu avec intention qu'il posa ses mains ainsi, car Manassé était le premier-né. Et verset 18. Et Joseph dit à son père. Ok.
Pas ainsi, mon père. Pas car ainsi, mon celui-ci père. est le premier-né. Pose ta main droite sur sa tête. Son père refusa et dit, je le sais, mon fils. Je le sais. Lui aussi deviendra un peuple. Ok. Lui aussi sera grand. Mais son frère cadet sera plus grand que lui. Et sa postérité deviendra une multitude de nations. Amen. Amen. Udumulala. Osaya kolala. Mokanda wa jeunesse shakama na imanda mukulu. Ambulula. Mokanda wa jeunesse. Shakama na ni mwanda mukulu. Fesa ni mwisa tu nwari mwina yi. Okay. Kutumpika wali mwanda mukulu nwari chitemba. Os. Nisho mbala mrina da Yesu Kristo. Amen. Joseph kwimani kabana. Ngani? Ebenezer. Echijumu chichika ni mali wabu. Ombule josi na makambo ebele. Finga nuna? Songela. Joseph kwimani kabana. Efulaima kuchaba kashe cha Jacob. Mena sha kuchaba luma. Kuma semesha yi cha kabidi kuri Yakobo kakwapo. Kadi Yakobo kuhinda kasha byanza. Kuteka cha chaba luma hamutu ha Efulaima. Mwana wa mukala. Chaba kashi hamutu hamene sa mwana abuta. Joseph kwambila tatondene. Tatu. Lekela kwenso na Mudu beza mtumo mtumo. Teka cha chaba luma yangote. Teka cha chaba luma alhamutu hamene sa mwana abuta. Tatu ndo kubenga wambane. Mwana njumene chini ngenza. Yes. Ndela ngani ya meneshe na yikala chisamba chinene. Karndela ngani ya mwako nende Flaima na hitabuni. Yense bisa bivula. Amen. Amen. Akabo pule waderwa. Mako pona mokosa bakonsi. Mkonkele tumon. Tunela ngai nan. Udini bowan. Ngona udini bowan. Tunaye ozana bobangi. Udimo kwenza no 15 jours devant Dieu comme ça. Okuiko salaka mikolo somi na mitano liboso na nzambe boye. Ni mbo sunu ba kusakala na Dieu. Soki pona ni soki pona ko lengo bote na kokufa. Ka. Na sabu basamba kana nayepo. Ata bakutani na yo. Kala kwenza la barto. Okosera oli kambote. Bon, kumanyani Po baye baboyete. samba de musakala wapo. Nsambasa na ngambo na yo. Chikash. Loboko. Prière de bien me suivre ce soir. Prière de bien me suivre. Na kosenga bino bote bola nanga malamu penza na pokawa. Parce que je vais parler des choses qui sont tellement importantes. Pete na kolo penza na makambo na motu ya makasi. Je vais vous parler de la famille. Na kolo bino likambo libota. Après la famille, Na sima libota. je vais parler des étoiles. Na kolo likambo minzoto. Après les étoiles, Na sima minzoto. je vais vous parler de la croix. Na kolo likambo ekulusu. Je reprends. Na zozongela. Je vais parler de la famille. Na kolo bino likambo ya libota. Deuxièmement, des étoiles. Ya mibale likambo minzoto. Et troisièmement, de la croix. Pe ya misato ya ekulusu. Pourquoi la famille? Pona ni libota. Il y a une grande différence entre toutes les familles du monde. Ezali pesa bokisani makasi kati na mabota pesa molongo mobimba. Pourquoi je dis cela? Poni na sai kolobango. Pendant la période difficile d'Abraham, Na tangu penza ya eleko makasi ya Abraham. pendant qu'il se tiraillait avec son Dieu Tango sai ko benda na nzambe na ye. à propos de sa progéniture, Na o itali penza ko bota na ye. à propos de sa postérité, Na o itali penza ko kitana na ye. quand il était affligé, Tango sai penza na mawa. il posait plusieurs questions à Dieu. Asai ko tuna nzambe mitune bele. Et Dieu n'avait pas quand même une réponse satisfaisante à donner à Abraham. Penza mbe azaki na eyano moko penza ya o izaki ko sepelisa Abraham te. Comme une réponse modèle ou bien une réponse type. Lokola penza réponse moko modèle to réponse moko ya malamu. Voilà. Dieu a attendu la nuit. Nzambe azaki na butu. Il appelle Abraham. Abengi Abraham. Sors Bima na yo. de ta maison. Na ndako na yo. Lève tes yeux. Tombola miso na yo. Qu'est-ce que tu vois? Ozomona nini yo? Abraham répondit, je vois les étoiles. Abraham yo bote na zomona minzoto. Il lui répondit, Ayanoli ye. si un homme parviendra Soki mutu akokomana à compter, ya kotanga à comptabiliser ya ko konte penza le nombre des étoiles,
Abraham, quelqu'un compterait tes enfants. Et le matin, il envoyait aussi dans le désert. Il lui demandait de faire un exercice. Acclamons pour la parole de Dieu. Un peu plus fort, acclamons pour la parole de Dieu. Abraham, tiens dans ta main une quantité de sable. Peux-tu compter les grains de ce sable? Non, Seigneur. Non, Seigneur. Je ne peux pas les compter. Abraham, comme tu n'as pas pu compter les sables qui est dans ta main, croyez-moi, personne ne comptera tes enfants. Prenons que Dieu avait promis à Abraham deux types de familles. Il y avait des familles célestes et je vais vous parler de ces deux familles aujourd'hui. Pourquoi Dieu avait promis à Abraham cela? Pourquoi Dieu avait séparé les familles d'Abraham? Or, Abraham devrait être comme un père de plusieurs, c'est-à-dire père des étoiles et père de sable à la fois. Le premier ministère de ma parole, cela est le problème. Abraham était resté dans l'étonnement pour se dire lui-même que moi-même les étoiles, moi-même le sable, où est-ce que Dieu veut en venir avec moi? De grâce, dans Abraham, il n'y a pas eu de famille. Il n'y a pas eu de famille et monanité. Dans Isaac, il n'y a pas eu de famille. Tu peux me dire que Isaac avait eu des enfants? Oui, ça c'était du sable. Mais il n'y avait pas de différence entre le sable et les étoiles. Voilà que jusqu'à Jacob, il n'y a pas eu de famille. Il a fallu attendre les enfants de Joseph. Il y a Joseph. Bana bangani hapa? Bana nani yo? Ya Josefi. Écoutez bien cette chronologie-là. Dans Abraham, il n'y a pas eu de famille. Dans Isaac, il n'y a pas eu de famille. Dans Jacob, il n'y a pas eu de famille. Il a fallu attendre Joseph. Et après qu'il ait été vendu en esclavage, pas avec une femme de sa nation, non avec une égyptienne. Elle avait eu deux enfants. Mais quand son père était venu en Égypte, de grâce, comme il est de coutume parmi nous, il faut bénir les enfants. Joseph a prêté ses enfants pour se bénir par son père. Père, comme tu es là, voici mes fils. Prière de les bénir. Okay. Et Joseph avait bien préparé ses enfants. Celui-ci c'est l'aîné, une autre à droite. Celui-ci c'est le deuxième, une autre à gauche. Pour recevoir la bénédiction. Acclamons pour le roi des rois. De grâce, de grâce, malgré ou bon gré, Joseph était à distance, regardant son père. Voilà que son père, au lieu d'imposer la main sur le nez,
Son père prend la main droite pour l'imposer sur le deuxième. Quelle confusion. Il prit la main gauche pour le mettre sur le premier. Quelle était la forme de bras de Jacob? Que Dieu vous bénisse. C'est la première fois que la croix est mentionnée dans la Bible. Et Joseph avait dit cela avec dédain. Il reprocha son père. Ce que tu fais, ce n'est pas dans nos coutumes. Ce que tu fais, ce n'est pas dans nos mœurs. C'est là qui doit avoir la première bénédiction de la main droite. Oh, Ebenezer. En 2014. Nous pouvons juste le coup de ce soir, je t'annonce que voilà que Joseph réprima son père. Non, je suis pas d'accord. Recommence. On ne recommence pas avec les bénédictions. Faites attention avec les bénédictions. On ne recommence pas. Dieu demande quoi en tout cas? Dieu aime Chava. Et ça lui bonne Nanda Monas. Dieu demande quoi en tout cas? Dieu aime Chava. Ce que c'est lui comme mais ça lui bonne et bimi nango. Hadi Esau fingano de la moaji. Tant Esau azonga zolela. Tant ndoka fingano nani? Tatana yazongela ki? Tatu nya utangala Joseph to mwambele Joseph wani. Ata yewana atali Joseph kino alobi na Joseph nanga. Njumanya chindu mwenza. Na ibili kamuni na sali. Chikashi. Loboko. Jumwenza mshapa. Na sali boni o. Akula bikola sana. Jumwenza mshapa. Na sali boni o. Yeni chudi we mwenza nchi. Ambuti yo pezo salini. Yona. Abi iyo. Wewa. Yo. Uvumulo mumesha mubiji we bwana we ujusenga. Yo misaki makanisi ya mutu pote yo zali zelo. We kumanya ni kanisa kiboye mabenesha ko nzambi. Mapambo lutemele kwa nzambe. Nyonso ajana lusenga. Ezaka zelo. To te chipadi chivanzambi mwabila tatu ebase. Ele ko nzambe ibisi kitata na boye. Ujini famille biji. Otana mbote mibale. Wa mujulu ya lola. Wa habuloba. Wa mokini. Sakombani. Ekoki. Amba ni bya kumbani. Loba ekoki. Akula kwa sababu kumbani. Lo makasi ekoki. Kitu kama ça. Gabi boni. Yeye ni wudu filo. Abeti oyo zuku felo. Nikala chisamba. Akozali libota. Kadimo kunyendo. Boile kile oyo. Nikala munena. Akozala munene. Mumutamba yeye. Kolekaye. Que cela veut dire? Wale linkolo bani. Tatu wa 15 choix. Tata aponaki na ye. Wakafile différence entre Israël et l'église. Pe ecclesia. Kitu kwaji ndemo corona. Jamu eneki. We monani samba. Ibota. Samitotu. Ya minzoto. Ya Abraham. Na kati Abraham. C'est en ce moment-là que Dieu avait séparé. Ndena moment na ndenza mbaka bolaki. Le sable. Zelo. Et quoi? Nani niyo na minzoto. Jinganta munani nazoya na boye kwaji mokolwana kijya tafuru ndenza mbaka bolaki lusenga na shiranya va zelo na nini yo Joseph dans l'étonnement Joseph kati na kokamwa uju ko kata twendeni atunta papa na bango uju wambani olobi ewewu oyo nikala koko akozala na yewewu kasi oyo nikala mwana mutambe akozala mwana nikole oyo kwamba chingi nikolo bani yeni kimukava sabe mu bilongolo ayi mute ndengeza basa bongisa kyango je m'adresse à vous nazolo bana yo uju jele menji oyo zo mituna surtout kai boni we sansambe samba ko sala abukimbo albo bato on est alioté ni chikondo ezala eleko ni chikutangela alioté ni njiba ezala ngonga Wawa yo tekemen chaelikia amen amen ungambila ibserangaye tekemen yebse chaelikia chika kwa Abraham kwa banda kanisa kwa banda na Abraham kwa mama jinsabe nguse kwa mbala bakina ye mitoto likala ku minzoto ikozala musegera likala ko sele kozala Abraham gutai Abraham alekina ye Isaac akudu Isaac aye Isaac akufita Isaac alekina ye
Jacob kule. Yakobo ayeko botama. Ni muyuda. Eza na Judaï. Comme Iboaluto. Likambo sanité. Ni Ruben. Eza na Ruben. Comme Iboaluto. Et le comme côté. Uju wingila bana ba Joseph. Azozele bana Joseph. Wani boye arokuta le bisa baby. Aya kokobola maboto mibali. Kondo echi. Elekoyo. Wa mudimusi mweze kama beyo. Bana musanyo su salami a. Zamba kubenesha. Zamba pambola yo. Zamba kubenesha. Zamba pambola yo. Zamba kubenesha. Zamba pambola yo. Ujumana mwafit. Wayipona nini? Walu Pwete. Zamba tumanyi wabikondo. Zamenye moyebe bileko. Bwachinye kaleza mitoto. Pone ni église za minzoto. Mwana jibala mweba kwela bana bayiza la musawu. Nde na tango balaka soki ndepona kolakela mabe Israël. Balama soki ndepona kolakela Israël mabe. Hajuba na hamuko na bokuba tangale bokuba za mulawu. Atango batina ngombo ete amoya bangola kela bango mabe. Hajuwa mbula meso. Tango tombole misu. Wamu no chibada. Amona kinini yo. Tukana tuyekela simbimba. Na ningi solo la kate za malamu. Wamu no chibada ha. Amona kinini yo. Ujuba mbili ni bana betu. Abina bamute bandeko. Nji mwana mutoto. Nazomona monzoto. Kimwa amatu kwa ato. Eza pona mikolote. Bwa amatu kwa chilwaro. Pona mikolo zoya. Mutoto wawu. Monzoto ngo uva Yesu. Eza ki Yesu. Baluwa mutoto wawu. Kuti ngo monzoto. Hadi Yesu lejibu. Yesu botami. Kiwa munu bene meshi. Nde o batuna mayele bamonaki. Hadi bene meshi ba humona. Natamba batuna bwanya bamonya ngo. Bwalu mwa etape ya accomplissement. Pete na bitape ya boko kisami. Iji sato. Eza misato. Il y a l'annonciation. Eza penza koloba. Il y a la confirmation. Eza penza kosukisa. Et puis il y a l'exécution. Pe eza kosala. Hadi bene meshi ba mwana mutoto. Natamba batuna bwanya bamoni monzoto. Baba ba kufiye mu mukanda. Baba ndikuluka na mukanda. Hadi bafiye mu mukanda. Bafiye na mukanda. Hadi bamba se. Babi boyete. Bala ba wakama mutoto. Bala monaki monzoto. Wakaba no kuse. Baba boyete. Bala mwana mutoto. Bala monzoto yo. Sike mwana wale jibu. Robote mwana botami. Ulimwa kala ni prophétie. Okikoza na prophétie. D'accord. Iyo. Est-ce que tu as la confirmation? Yo penso sana bo sukisami. Quand tu as prophétie, soki prophétie ezali, quand tu as annonciation, soki likambo tu as encore la confirmation. C'est là sikoyo confirmation. Mais la maison va comme mutoto d'accord. Batna boyi mwanaki monzoto ya solo. Kama ni signification wa uto. Basaki na limbola na ngote. Hakaba ku vérifier. Kama banda ko vérifier. Bakasanga na se. Kutaka boye. Mutoto ujiku. Monzoto ezali. Mukanda mwamba se. Mukandelo bi. Akumbana chikondo ati. Tango le kokoko. Mwana na lejibu. Mwana ko beta manaye. Kikushuka bu. Nde batelemi. Bakulika mwela moyo. Wende ko pesa mbote. Nku Yesu. Boye Yesu. Kimutoto. Nde monzoto. Chikashi. Loboko. Yesu kimutoto. Nde monzoto. Qu'est-ce que vous voulez dire par là? Na nilo bali esikona. Wewe ni mema. Yonanga. Katona tulwa. Tozo yate. Pour postérité. Na postérité. Abraham. Abraham. Mwi Isaac to. Nakata Isaac te. Wewe ni mema. Yonanga. Tulima mweneka. Mwanani. Walwa Yesu. Pete Yesu. Walhabuloba. Ayena mokili. Wafu. Akufi. Wabiki. Aseko. Wewe ni mema. Pete Yonanga. Bazana. Toya bana na nzambe. Ça veut dire que. Eliko loba yetu. Toi et moi. Yonanga. Nous sommes des étoiles. Tozali minzoto. Ngani mwaka je suis une étoile. Ngani mwaka bana kwao. Nana ko bete na za munzoto. Ngani mwaka kuna kusema manju mtoto. Nana ko bete makati ko bete na za munzoto. Wewe ni mema. Yonangai. Toi et moi. Ndimela ngai. Kwenda mulo kulusenga to. O utito oye na zelo te. Kulusenga lujikoko. Zelo za nango. Ndamu Moyen-Orient. Kende na Moyen-Orient. Nous basangana. Okuta bango kuna. Bazana mu conflit tu bonsoir. Bazaka te mobuluka mikonyoso. Bazana balwanga na vite. Bazobunda ka bitumba. Baluki ya promesse. Pote ndiye ya bango bilaka. Ibwambe no kuse. Bala bakina bango. Mujamu. Na ndenge zawana. Muntu akuteka mito bafasto. Mutu acha mutu na sete. Kali tuli mwazuri ni mulaba. Yangwane kindolo na bango. Ndeka mu vita. Bakozaka kata bitumba. Balu ya rumilai. Pote sai bilaka na. Na shabi to yoswai. Ate bitumba nyoswana. Kaya kuteka mito bafasto. Ekucha mutu na bango na sete. Bwalu zavi mabele no kuse. Ngabalo bakina bango. Ni kala mu vita. Bakozaka kata bitumba. Kama urutamba to. Kasi bakolonga binote. Wewe ni mema. Kasi yonanga. Yesu. Nakata Yesu. Tusangana. Tuzokuta. Victoire. Elonga. Watu tetu. Ya biso. Wikala. Ezali. Ndama Yesu. Nakata Yesu. Mbamu bani zambi wani. Eki ngai nzambe na ngai. Acclamons pour le roi de Oko pona mokonzi bakonzi. Les deux familles, Maboto mibale. c'est l'Israël Ezeki Israël. et l'Église. Pe ekelezia. Tu fais partie de quelle famille toi? Yo ozali kosa ozana kati ya libota nini yo. Pose-toi la question. Mituna mutuna. Tu fais partie de quelle église? Ozana kati ya église nini. Tu fais partie de d'Israël
Israël ou bien de l'église. C'est pourquoi on n'appelle pas l'église corps d'Abraham. L'église L'église ne tient pas. Ok, l'église ne tient pas. Israël. Nous tu dois fier votre tir. Face aux circonstances. Les étoiles. Les étoiles. Beaucoup de gens disent que l'étoile c'est quelque chose d'extraordinaire. Nous on voit tout le fou la canhabulo bafa. Les amas de baku télévision. Baku abaditumbisha. Même un star. Même un star. Même un star. Nonganda minaye. Star mchuluba changanya. Star na lingere za nini yo? Fika na bantu bachana. Soki bato ya pamba. Bajikaba mu Yesu to. Ba bazakati na Yesu. Ba mena valero ya mutoto. Ba yimo tule ya mutoto. Anuewa kayo mutoto monzoto. Kumasha Yesu. Na makila na Yesu. Et les étoiles pe minzoto sont des corps lumineux. Ezali penza yango ingalaka. Mutoto monzoto kawali lumière mu auto. Ezaka na lumière kati na ngote. Mutoto monzoto ou du recevoir lumière de quelque part. Ezali ko yamba pole zo utana isika moko. Mufi weba. Na bomo ina yo. Kama na baru baso to. Ikama ngo pese zite. Kala baru baso mufi weba. Kama ngo zika ta bomo ina yo. Muko quelque part. Ezo utesika moko. Quelque part. Esika moko na. Sala kwa. Ezali ko na ikulusu. Bwalo pete bum tato kaimu croiser maboko enda to. Soki tata wana a croiser maboko na yete. C'est Manassé voir moi na butu. Drobo te Manassé ngeza kama na liboso. Moi kala tout puissant. Alingeza kana ngoyo nyonso. Ha croiser maboko. Tango a croiser maboko na yete. Wana shimufi ani. Azibo sangoli. Ukola nguya. Bobo Manassé abu. Ozi yake Manassé wana transférer. A transférer ya Bobo Manassé. Alongona na Manassé. Pour te goûter Ephraim. Atango pa Ephraim. Pourquoi cela? Pona nini wana? Bobo Manassé. Pete Manassé. Bona kwamba ni. Ikoloba. Chufu wa moyi. Kobosana ngafu moyi nakosani nanga kai nasumbukele ngabwa wakumwabanye bakabuko moyi bwa mwana buta yangwana nakati bokozo bosana kiboti azali mwana liboso. Attention avec les noms. Kebana bakombo. Attention avec les noms. Kebana bakombo. Mena bakombo adini madwabu izana makambo ebele ile chance ko tombolo bokolikolo kwa bigile jina ja Yesu tangu pele kombo na Yesu mwambile sikubangila kumpinjero yesu bote kubanda sikoyo jumusu kubanga kukenka na lingina bana kongala akula bikola lo makasi Yesu yes bansha ji bansa mungongo Yesu yes Yesu Yesu acclamons pour le roi des rois. Maboko pona mokonzi bakonzi. Là, je parlais des étoiles et de la famille. Wana nabaki kama minzoto pe libota. Ile jisanga bwana ba wewe. Nazana isengo pote yo Ujumbe wa Kristo. Ozali nzoto wa Kristo. Wewe yo tumukwambile ni baba wewe ni mema. Asili bisobo te pona yo pengai. Kimasha chimpanga to. Eza makile mwana mpatete. Jishilanga je ni beni Israel nchini. Bokeselo bana Israel zani. Jishilanga beni Israel la. Bokeselo bana Israel. Bon beni Israel la. Kwete bana Israel. Ba vous racheter. Ba sikola maki. Mashadi muna. Na makile bibwele. Mashadi ni ama katika na espirito. Makile eza na molema kasi eza na molimo te. Kadi wewe ni mema. Kasi yonanga. Tu dois rester. To sikolami. À un grand prix. Na motu ya makasi. Qui est le sang de Jésus. Weza makile na Yesu. Le sang qui a l'esprit et l'âme. Makile eza na molema pe molimo. C'est pourquoi tu es supérieur. Yangwana oza supérieur. Crois kumpala mpala ya kwamba jise. Ikamo kwa liboso na biso boye. Crois. Iyo ikuluso liboso na biso boye. Crois. Ndima. Crois. Ya ekulusu. Ekulusu. Wakumpala mpala. Ya liboso. Na kwamba nukuse. Ebiso boye. C'était Jacob. Ezaki Yakobo. Devant ses deux petits-fils.
Il a fait la croix. Beaucoup de chefs Ephraim. Manassé achala wenda mwaba. Ephraim wasenda musoko. Wa famille lo ibiji. Famille wa mitoto. Famille to libota minzoto. Ni famille wa lusenga. Na libota bazelo. Chikashi. Loboko. Muntu mebiji wa kama na croix nani? Motambele wa mwana ke ikuluso za nani? C'est Balaam. Ezai Balaam. Haji Balaam yobo kulomba ba kwele benizele mulawu. Ata Balaam akira kosenga wete balakela libota Israël mabe. Sous l'insistance de Balak. Na seul ya kolomba kasi ya Balak. Haji Balaam bandamu kuna bokutangele mu Israël. Ata Balaam amatina ngompo amona kati Israël. Ukabala nombre 24. Okende kotanga nombre 24. Maladi ngambadi mufunda mukanda. Makambo nazo ba ikonomi na mukanda wana. Le livre de Nombres chapitre 24. Mukanda miotango mukapoya tukumbele na mine. Ubale chapitre au mujima. Otanga chapitre na mobimba. Hadi bala mubandango na bakutangile mu Israël bokwele mulawu. Ata balama matina ngombe te ata Israël la keba ngoma be. Ujumu na bwana bwadikem. Amali kama kokamwa. Chikash. Loboko. Ujumu na bantu mubisumbwebi. Amoni batu kati na mangomba oyo. Hadi nzamba mino kusenga shilai tabernacle. Atanzamba leo te botongela ngai mongombo. Le tabernacle devait être au milieu. Mongombo sengeza na katikati. Kumyapa yonso. Bisika nyonso. Et vous bende bahita. Obaza ikoleka. Havumu atante wa jende ya Shekina. Natamba zayina kozela ya kotambo ya Shekina. Bwana kwenda kwa nizambi. Pete kotambo ya nzambe. Kwenda conditionner kudiwewe to. Ezali peza kokamana na yote. Kwenda nizambi. Kotambo ya nzambe. Kujiconditionner kulondo lwa nzambi kudiwewe ulonda. Ezali kokamba na kotambo ya nzambe nde yoko landa. Habubala ba Israël bende nzambi. Tabana Israël baziki kotambo ya nzambe. Leurs yeux étaient fixés sur le Shekinah. Misra bango nyonso ezali kotala kaka na Shekinah. Si le Shekinah. Likolo ya Shekinah munene. Ha Shekinah. Likolo ya Shekinah. Ha Shekinah. Ha Shekinah. Na Shekinah. Njingambani ha Shekinah. C'est le nom. Ha Shekinah. Habo Shekinah wimana. Na tangu Shekinah ziko telema. Babi wimana habo. On peut passer côté telema. Habo Shekinah. C'est le ndu. Na ka Shekinah ziko telema. Bazaki ko kende na sewe ata yo pelo ko ndo ba nzambe ko tomo le nzambe ngo dija sabe ko kallo ba nzambe so jamba ni mana so le beti telema na yo jamba ni ndaku so le bikende kende na yo va reçu okolonga na yo kadi wewe kama se dija sabe ndio tukulonga wewe so le beti le nzambe elanda kayo erreur izambeba nzambe kama mbele kuse zambala bakina bangobo yote no ngata tabernacle bozo tabernacle ikala au milieu. Dieu disposait les tribus de façon que les guerriers soient du côté de l'ennemi. Que les gens souples soient où ils vont. Les gens capables de donner le tabernacle soient au milieu. Voilà comment ils étaient disposés. Au devant du tabernacle. Tu trouveras ça en Apocalypse. Parmi les 4 êtres vivants. Au devant du tabernacle, il y avait le bœuf. Il y avait la figure de bœuf comme être vivant. Alors le bœuf représentait ces 3 tribus. Ephraïm, Manassé et Benjamin. Ils étaient au devant du tabernacle. Leur nombre était de 108 000 personnes. Du côté droite du tabernacle, il y avait la figure de l'aigle. L'aigle représentait ces 3 tribus. Dan, Azer et Nephtali. Ils étaient au nombre de 157 000.
À gauche, bien l'ouest, il y avait l'emblème ou bien la figure d'un homme qui représentait ces trois tribus. Ruben, Gad et Siméon. Ils étaient au nombre de 151 400. Et au sud, où devaient être les guerriers, il y avait un symbole, c'était le lion. Les lions qui représentaient ces trois tribus: Judas, Issachar et Zabulon. Ils étaient 186 000. Si tu fais la composition au nombre de Wabantouabou, nous il formait une croix. Et le tabernacle était au milieu. Alors quand Balaam était sur la montagne pour leur maudire, en fixant le regard sur Israël, il a trouvé une croix bien formée qui ne pouvait pas même vraiment détacher une petite parcelle. C'est pourquoi il a dit à Balak que je ne vois parmi eux ni devin, ni féticheur, ni sorcier, parce que tout ce peuple était caché sous la face de ces quatre êtres vivants. Et quand vous apparaissez devant Dieu, on dit ceci: devant le trône, il n'y a que quatre êtres vivants. Et après les quatre êtres vivants, il y a les 24 vieillards. Ou anciens. Voilà. S'il vous plaît, veuillez me répondre. Dans un jour, il y a combien d'heures? Répondez-moi. C'est-à-dire qu'à chaque heure, il y a un ancien qui est chargé de prendre les supplications et les prières des saints ici-bas pour transmettre à un être vivant qui doit mettre sur la table devant le trône. C'est que tes prières, comme tu le dis là, il y a toute une barrière où Dieu t'a franchir pareil. Il y a un ancien qui est debout. C'est pourquoi il faut bien comprendre le temps. Il faut bien comprendre le temps. Parce qu'il y a le temps que le lion agit. Il y a le temps que l'aigle agit. Il y a le temps que le bœuf agit. Il y a le temps que l'homme aussi agit. Tout cela sont des formes qui sont représentées dans les quatre évangiles. Dans les quatre évangiles. À chaque moment, selon les circonstances, quand tu te concentres pour prier, il faut mesurer ce que tu as comme problème. Ça correspond à quel être vivant? C'est pourquoi quand Balaam a vu cela, il était stupéfait.
Abie. Nimwele mwabakai. Nakuza lesika nini? Mushoto wa chifunguji. Sanduku mibeko. Hankachi. Na katikati. Ikubisamba, ikuchisamba. Epa bolibota, kuna libota. Mula. Ela kele meme na kola kela. Nubangi la fengi. Eko bandela wapi? Fikala unwa mafuafua. Sokeza ya mapapu. Egla na yaka wangata. Egla pende kozongo. Fikala mwa bantu. Sokeza ya bato. Muntu na nyangakashi. Moto kobebisa. Fikala mwa muchisuku. Sokeza ya katazamba. Tambo na nyangakashi. Kosa kobebisa. Fikala mwa mubantu na nyangahambelu. Sokeza ya banyamali. Mwa na nyangakashi. Ngomba kobebisa. Où est-ce que je peux entrer? Wapi na kuiko kotela? Ça c'est la deuxième formule que Dieu a utilisée pour protéger Israël. On les a formulé mais on zamba célébrer abattre les Israël. Tu caches. Le boko. Et la troisième fois Pemba la misato que la croix est apparue dans la Bible, qui nous est arrivé même ici, c'est avec le Seigneur Jésus-Christ. Parce que tout cela était l'image de l'œuvre que devait accomplir sur la croix. Acclamons pour le droit. Selon l'histoire, on nous apprend que la croix n'existait pas. Il y avait la mort de personnes pendues. C'est le flou coupoteau. Bamatio likola pototo nzete moko ba boko boso bala makasha parce moko nyoso mbale bakangisa sika moko fofela koko ba bakio likolo kuna shala mo le kan kwa jik otikali penza alima esili kono moko boucheto okiko boucher susute. Mais pourquoi Jésus n'est pas passé par là? Kasi poni Yesu sengela zekela wana ile chance kolo to bolo likolo bigele ja Yesu bele komona Yesu akula bikola lo makasi Yesu akula ko bikola mutisanka lo makasi na Yesu Yesu Ok. Acclamons pour le roi des rois. Mais voilà que il devrait être pendu au bois. Poteau veut une signification caille. Il n'y avait que la terre et les cieux. C'est tout. Ici. C'était seulement le code d'Amorabi. Œil pour œil. Liso na liso, lino na lino. Hadi Yesu loyenga. Atako Yesu yaye. Ujuwa mbele. Abibo yete. Takula mbula mbele juluto. Ezaka lolo na mabelete. Hadi sasa mbula mbele julu. Tako nous sangisa lolo pe mabele. D'accord. Iyo. Kadikuja baloma. Bona lobo kwa mobile. Sibantu badiko. Kwa tubazalite. Kuja bakashi. Bona lobo kwa mwasi. Bantu badiko. Kwa tubazali. Sasa bantu abo. Sangisa susu batona. C'était menteur. La croix. Ekulusu. Akula bikola. No makasi. La croix. Ekulusu. Ni mama ndi mwana nzabi kuchiti. Okolomi tulingiza mena nini? Halu kali shuma muntu nebu. Sokozo kosa muntu lokola yo. Mwana nzabi kuchiti. Tulingiza mena nini? Munyoka muntu wewe. Oyini muntu lokola yo. Usula muntu wewe. Wakangisi mwaninga bila nini? Kuisha to. Ozo bisayete. Chibu wamba ndi mwana nzabi. Kezo wote ndalingina nganzamba. Mukazamba bano kuse. Mukanaza meza yiko loboete. Wa mono muntu. Wa komona moto. Wa mono nganya fa. Omoni nani yo? C'est que elinkoloba zambi du wambau nsambo zolobana kena mujuluto asana lolate ujukulu sekali bako asa pembeni na yohana. C'est pourquoi yangwana c'est des planches ba planche mibale superposées o ba kiak moko likolo mosusu sont traduits par ces deux mots elimbolami na malobo mibale l'amour bolingo et la compassion. Pemawa. Tu parles de la croix. Ce sont ces deux mots-là. L'amour et la compassion. Avec Dieu. Notre relation.
C'est l'amour. Avec nos concitoyens, c'est la compassion. C'est le dévouement. C'est le dépassement. Il doit faire tout pour supporter Bana Benu, Banonda Beba, Bambineba, c'est ça avoir la compassion. Alors, voyez, Jésus a transporté ces croix-là. Pourquoi? Pourquoi? C'est quand lui avait l'amour, et il avait aussi la compassion. Toute sa vie, il passait le temps à vérifier sa relation avec son père. Il y a eu compassion d'eux. Ils étaient comme des personnes. Ils étaient comme des troupeaux sans berger. Compassion. Tu es boité. Je le voir l'amour de Dieu, d'accord. C'est la compassion de tes enfants. Tu dois marcher avec tes jambes. Mibeko nyonso somi yanzambe kumikesha yebino kuse soit mukalenga nsambu weba linga nkolo nzambe na yo bukole baba bonso makasi na nyonso makande ba wonso makasi na nyonso yo ba wonso motema no bibima menche ba wonso mukayele na nyonso soit mukweba pe linga moninga na yo mumoji mojisu nenga milingi yo moko we musomo kweba kono makumu critiquer to soki olingi moninga na okoko critiquer yete we musoka biko kumushana to soki olingi moninga okoko banda otonga yete kwa kumutekela chinshi to okukangele kanda te bwali musomo muji sonka yeba pete olingi nenga omilingi yo moko kono makwanga takashi kuji tonka yeba to okoko zoko tonga te omichumi yo mose ni wamba no kuse hawaswa tango kolinga tango kolinga wa malo duka bayenzeka bona makomo zo ndeli kamoruze ndeli kabano kuse kaboye weji mundeli katomo kala boate to okonde na ndeli katozo za boate te kaba sa mundeli 14 okonde na ndeli we kala invertébré oza la penza makasi mikolo suri mikankamani makolo somi bele penza ya elenda l'amour bolingo et la compassion pemawa ujunya makala sana ozoti makima pamba uju kwa sala batu sana ozu satu makamba pamba kwa mbila nazo ebisa yo sikonzu chanza ele kwa nzam sikonzu chanza ele kwa nzam kicha muntu to eze muntu te hajichi kumbana tango zokoka ujuwe nsabali bwenda akosali kambo na ye mulaja balhama kalakalani alakabra makalakala boye mubana beba na bana nayo nyukale mitoto ekoza minzoto nyukale lusenge zelo pekoza abala mamufwa abala makufi na ye lusenge luvakoko kazeli ni mtezalaki Isaka walukufu Isaka yepe kukufa alusenge luvakoko kazeli ni mtezalaki Jacob mwene Jacob kutu yeye mwele bana bonsu yekutu aboti bana nyonso alusenga kayali kaka zelo na zelo mwana walu kulela Jacob kaka na mwana Yakoba yiko bota
Comme ça, nous séparation. Nzamba yeko ko séparation. Matukwa wapi chao. Mikolo elekiwana. Ikala makumbana. Ezali koka. Matukwa kenyi famille web. Mikolo liboto nyoka. Ikala makumbana. Ezali koka. Matukwa kenyi famille web. Mikolo liboto milo bébé. Ikala makumbana. Ezali koki. Injewu. Sikoyo. Zambe créer séparation. Asale séparation web. Na likolo bina yo. Akumbaja. Akokisa. Tu vois moi mbaja. Oyo lobaki wana. Ele dit quoi? Bella makasi. Mukalele kumbaja. Mokonzi kokisa. Je vous dis ceci. Nakoyisi bino boyo. Mitoto, minzoto, kaituishi mato. Ebe mwangate. Na somo munye. Ata na moi boy. Ijadu ku. Ezaka ya likolo, ezaka likolo. Kalibu bukola bwa munya. Asipona makasi ya moi. Kayeni mwene kato. Emona na kanangote. Bwa chini. Pona nini? Bwa luyo yinga yayi. Ete yango moko. Kayeni général lumière to. Ezali ko bimisa polete. Mabulunga mbatule mshomo mabulunga majime. Balobi polete ndinga balobi na chilu bwana. Te, lobaka na lingala. Balobi bambuma ebomama. Mabulunga. Mbuma simbi mbuma. Kali mabulunga kimbi moto. Biluku. Biluku eza ko bomama. Biluku ya ko bomama. C'est l'espoir. Elike moko. Wa toile. Ya monzoto. Boku kankai. Pete engala. C'est le soleil. Ezali penza soleil. Wa musukura ici. Soki lingolonga. Kutakabanya kumenjie. Kote elike na makasi na yote. Kukola bweb. Na makasi na yote. Kusami we. Na famille na yote. Kumanyoje. Na boyebi na yote. Kutulasa kwa mto. Na makasi na kila Wa yote. musukura kumpala. Soki yoke ndeli boso. Banu kuse. Ta elike boye. Kebase. Luka boye. Munya. Moi. Utuma lumière. Etinda pole. Muwewa. Na kati na yo. Et toi tu vas refléter ces rayons solaires. Boy yo siko ko refléter rayon solaire wana. Tumitoto yeza. O minzo de salaka. C'est le reflet seulement. Ezaka reflet pam to kotali saka ko iso buzu. Quand tu es mettre lumière to. Yango moko bilisaka lumière kati na ngomo kote. Lumière tu bois là-haut. Lumière ko takawana. Kuju ifatul. Yango pe iso bilisa. Mubisha mwababi shizambi wani. Nalimbola isikwa na malamu ndengeni. Ba umva bimpa mwabao. Koyoka nga malamu isikwa na. Bwena kwamba ni Elinkoloba. chijuma kwenza kama fi web. Weko yiko sama kati na bomo inayo. Anu chijizambi mwamba. Ka onzamba lobi. Chijuma kwenza kama fi web basa. Weko yiko sama na bomo inayo te. Anu chivumula mwamba. Kaka oe lake lobaki. Na shama tutumagwe. Ata mapate ye. Kutange jito. Otala na yote. Bwana kujuma kufika lelo yemu. Pete ko yiko yinda ndenge yinda gele lobo. Wewe ni mitoto kale yana kuto. Kasi wote minzote zake. Ijanuku. Eza na ngo kaka. Ngani makole jijikola. Nana ko belela makasi. Amba senjiku. Abo wote nazali. Ako nagisa nkasi. Loba na isikwote. Amba senjiko. Loba nazali. Na shambule ya mufinda. Ata mbule yindi. Kwa ni mtoto ya mito. Ego te minzote boma mite. Ijanuko. Eza na ngo kaka. Kasalaba nini? Elingi roba nini? Na shambule jimushuka. Hata kindoke telemi. Ujanuko oko. Yo sana yo kaka. Mapata. Le frère pour le tout hein. Mo pepesuke beti. Ajumbuka. Ekolongwa nango. Mama ni kama. Boto boete. Jinga bani. Nazoba. Matotos. Mapata te. Na shwa mafika. Ate soki ya Na moindo. shwa blé. Ate ya Na bleu. shwa matoka. Ate ya pembe. Voilà non tout. Soko pepe beti. Ajumbuka. Ekolongwa nango. Bora kwamba chi. Eliko robani. Mali makola jimufi wewe. Makamasi zala mambo inayo. Ezala minene. Ezala moke. Quand le Saint-Esprit souffle sur ta vie, Na tamu ni mono ngo souffle ko labo mo inayo. Ekolongwa. ujumweneka. Okomona na yo. Et cette année, Pembulo yo. il faut qu'il y ait visibilité. Et c'est bien ça komona nezala. Il faut qu'il y ait la visibilité de ce chantier. Et c'est ngeli boete komona na pesa misala mitano monana. La visibilité. Komona na. Amba senjiko ama njiko ko. Loba na zana ngai. Kwani makwamba ni? Koko le bate boye. Bwana vula wale ku. Pombule beti. Mitoto ya shiminito. Mizite limwete. Senjiko ko. Isa na ngoti.
na shabalo bantu monso ba mu famille wenu ata baloki batinyo sa famille na bino baba chimba kasha bakomisa ngo bazoba baba nyenga makuta boteli bango mbongo baba nyenga kulela boteli ngo kobeba bashala bantu bachana batikeli batu pamba amba de byoso ebi batinyo soyo matoto eza mapata hankachi famille toto na katikati ya minzoto ne bolaba na mabele kanifanga chafo esa na katikati ya matoto to eza kama mapata pamba febela bana bebe mujiko ezalaka mujimu wa febela salamu ya bebe matoto eza kono na mapata toto wote minzoto keka engala 2014, au nom de Jésus, que tu le veux ou pas, à cause de la croix. À cause de quoi? À cause de la croix. Il faut qu'il y ait visibilité. Moi, je vais vous dire, est-ce que nous sommes allés au moins nous disons que salon. Nous disons politique. Ce que la politique. Ni une fonction publique. Et la fonction publique. La visibilité de Bénézer. Comment ça m'a Bénézer? C'est 2014. Et c'est 2014. Et Bénézer sera visible. Nous parlement. Nous gouvernement. Nous mairie. Nous canton. Il faut qu'il y ait la visibilité. C'est refléter la lumière. Tout va passer. 2014. Moi, nous sommes Bénézer. A refléter tout le monde. A refléter tout le monde. A refléter tout le monde. Yes! Nekulusu Baina butusani Mbula koto mibale Nagolo kotatu Yesu naka Alabakisatana Nekulusu Baina kangolami Mbula koto mibale Nagolokota Yesu nanga Alabakisatana Naya motala tila Baina koyembela yo Tango jose Nabomo inanga Katina mokili oyo babeta tolo bango bazali banzambe kasi bana yebi katina mokili oyo ezali se mapoto moko oyo bakufelaki ba na yango zalatina ngai nakoyemela yo
J'aime la visibilité. Nalingi penza komonana. Pourquoi visibilité? Pona nini komonana? Parce que ça rend palpable les promesses de l'Éternel. Souvent, il n'y a pas l'uniformité. Il n'y a pas l'uniformité sur la croix. Première preuve. Isaac et son frère, Ésaü et son frère. Il y a eu la mosaïque. Mosaïque. Matoba. Matono ezalaki. On fota tuduwa mbani. Yokatata zolo baboye. Ji mungongo kinja Esauto. Eza Esaute. Kalimo bidi nganya pa. Bongo nzo eza nani yo? Mosaïcité wa boiti. Matono ekoti. Bwani. Même celui qu'on disait un pécheur. Ou du fait de bon seul en Zambie. Zambi mulenga. Zamba simbiye. Wambelika. Jinja ka pécheur. Mungongo eza muto masumu. Ka congolais. Mo congolais mo bobo. Moi un israélite. Eza ya mwana Israël te. Ka du lenga pambiji. Tamazo sima na nzoto. Mo biju wa Yesu. Ayoki nzoto ya Yesu. Abi bumunga leni ko na simbi. Mungu ni mubiji wa Yesu. Ekubiti nzoto za ya Yesu. Sema kufanya Yesu chito. Na kukupimia Yesu eloko. Anga tamashi. Zomutuka. Anga takulela. Zokobota. Anga tampango. Zoma pango. Ubi anga tabio swabi. Ni swana. Kabi muliza baka kuomba tu. Ezela komba bakoko na yote. Anga tabu ndaganya pa. Uzonga na komba nani yo? Grâce à la croix. Kaka pona ikulusu. La mosaïcité. Matono. Hadi kalima kanyema toto wako. Natang mwa ilongona akimi kulutu na hii. Uya munjila. Akena nzela. Zambi jumu mwenekele. Zama mimone sepa na hii. Hadi fika kwa masebende laban. Tango kwa mpano kone laban. Babu mvana ni. Bayokani boye. Mumu jumu wenzewu. Na musalo zo sala. Mbuja matobe yi. Bantabo ya matono yo. Kiyep. Ndeko sala ya yo. Ya mubidi mushima wonso. Ya nzoto mubimalangi moko. Ni mitoka. Eza la pembe. Ni mifika. Eza moyini. Ni nya chocolat. Ni nya blé. Ni nya kaki. Kile mubidi wonso mushima net. Soka nzoto mumezaka ndenge moko. Nyani meme. Eza yangai. Kaluma kajuka ya. Elomba keina ye. Kambula michi. Azui banzete. Kambula mabeji. Azui makasa. Kabanga jimba michaito abandi ko beta banzete wana kino katafa michayi mputa fambije azokisi banzete wana na nzoto kela maji atie mai mikoko yino bampate bazome fadi ya kalela tango bazokende ko bota wala matoba eboti kaka o matono c'est pourquoi yangwana bumuchi soki nzete bumuchi lokola nzete bakamu kwa tapende bakangaka yepe konza mukuru basal derrière bakepe na kati na loponga basal derrière tafa mbiji bazuki sena nzoto wani bana bos yote bana nyoso ya kobota bikaji ko ereto baza bezo conforme na Israël te baza la bana fuma bauti kumukola bwazambe na makasi na nzambe maluo sogma kwa Yesu makamusu kangi Yesu adini correspondant wao ezala correspondant to boko kanina yango muviwa batendeleje abomo ya bandini. C'est pourquoi yangwana musabu wasu wavuruka muchu sama kana muvi web mbali nyuso kukanisa ikulusu kata bomo inayo nuvo ni chinji atozaki na kanda useka oseka nayo nuvo mushikila soko sukaki ukumachikashi obeta maboko wamba mi boye wa muchu sama kana bana ikulusu ndamu musama bovu wao balongana isika na zaki wana teka maboko wao machinga isika mosusu. Bon Joseph hein? C'était Joseph. Ah. Joseph hein? Voilà Josefi. Uvo momanya ni akanisa kiboye Manasseh kwenye badonesha lelo. Nde bakobomisa lelo. Jikwambele ujumumva lelo se. Nazo bisimu tozokanga lelo boye. Bantu ni bavona appartenance wa bwadu campagne. Pato atabazaki na appartenance ya likambo. Babana asobukwezi la bantu malu. Babuti soki bani basale la batu makambo. Ibabanga ni campagne. Bakobanga na songolo. Awe menja bantu. Waliza makanisa batu. Aki menja zambi. Waliza makanisa nzambe. Menja nzambe. Makanisa nzambe. Wawewa. Pona yo. Ubadishibu. Otomwama. Kijila kuwa. Vois le sang. C'est par le sang
que nous sommes appelés à participer aussi à cette vie céleste. C'est par le sang de Jésus que nous sommes appelés enfants de Dieu. C'est par le sang de Jésus que nous sommes tenus aussi à notre tour de célébrer, de commémorer la Sainte Seine. Parfois je vais chuter par là. Parfois je vais chuter par là. Celui qui vous a appelé, celui qui vous a appelé, Mumukanda proverbe mamba no kuse amukanda proverbe balobi boye zambe uduwenza mali wonso asaka makamonyo ubikile bintu byonso azubenge biloko nyonso azumi kifa chile taka na tina mbona kwamba ni elinkoloba umubikile Judas abenge Judas bwayenza bivuweza aba asala mayaza iko salawana chikasha loboko ukamuto ukamwana wote kama mko muntu kujijazana kama mtu sozuka lo bananza ayo kujimukato abonga kana ete babela bazupesa to ayo changer te hamwapa tango mususu celui qui nous a appelé fidèle oya bengi biso asa sembo celui qui nous a appelé oya benga kiye est fidèle asa sembo kama mubikila tamso bengi wakala kwenzele malo juwenza ati asala no makambo azo sele loana kama shayizambe ukamsanga nzambe ça c'est un mystère. C'est lui qui nous a appelés fidèles. Mwakamsama mtu chana kwanza uzobela mtu pamba ngimuteka muntu kuluseka do banzambi ntoka ni mtu ayake mtu pembeni wa zanzambi bwa ikale wekonzele bijuwenza asa kama yezo sele de mission nde mosala ya kubandale kulelo bandalelo je t'exhorte mujile ja Yesu nazo senga nazo hata mtazo sala ni mbala kueba mozona hiyo kanina zambi dala nzambi chana na pamba te nulenduka okopengwa na hiyo ulimo kunyema chana okokimeno pamba ntoka kichizana da mubikijira ndinzabe pe bengelie kwanga tabitu abantu kayifuta to kozobilo kwa abantu afuta kala banyongote ushimenye na bantu malu azokusela bantu makambu kwela bantu songa kaje wacha solution kati na bantu moyimubi mutema mabe kichibe kubikijira heba ndili kampepa bengelie shikana chibe kubikijira nde yango de babengelio apokalipsi bamba nokuse apokalipsi zoli koloba kwa tachu binachi bikola simbo zana ngoma kasi chinganya pa chifulu cha butumbi nini yo motole na nkembo kutumana mukanda zambito otanga mukanda nzambete mbambe ni babiko ye kwa tachu na chibikola simbo zana ngoma kasi chinganya pa kisha chifulu cha butumbi eza nini yo nde motole no ya kembo ya ngwana. Voilà que talaboye celui que nous a appelé fidèle. Judas fidèle. Judas fidèle. Fidèle avec Jésus. Fidèle elongona Yesu. Mwende ni Yesu partout. Atambola Yesu bisika nyonso. Ndu kabano technique. Azoluka ba technique. Ni calcul. Na calcul. Bon kufa na Yesu. So ateka Yesu. Attention. Keba. Uduenda ne bao. Asoto bolongona yona. Mutaka ile meso nzambe tele ina miso na nzambe bwa chini bona ni marusi makale wenza makamizo ngoza na zosta makale ngo tekniki ni kalikili ya kukumbana azuru ka tekniki na kalikili bwa ite ako isonango chikash loboko ndekelo andero malipo suka na suka koroba bon jinenza bwala nakosala likam Yesu nyenza Sainte Seine Yesu asali lambo nyawa mbele ba jibendani yana zo bisaba ikoli na ye numanya ni lelo yo bote lelo yo muntu ngeji moto akotinga likita mutu kumeseko azana misa Pierre nya ukonka petele wana zotuna mema ezangai yene to habite Jacques ukonka chakatuni mema ezangai mbuta muntu azana nyo ni nganye mko abu na nani yoyo bekana bekanganyaka na mama na mko nani
oju konkane atuni boyete meman ezanga yeneto yabite muntu ngi wachu tungu mutu akotinga likita pango lwa luchanza tango kusema ka loboko neza ndo shafa nela chanza yeba ko sala bonio akotepe loboko kukamito ko kama note ninji sab eza loboko ni mali makoli kama kama kasi malaba lobi hawela chanza ko loboko ni bila habishaza bango pe ko loboko sawa tango bokuta na aduma sawa kama sana aja ko sabalu we ngambona yo aba baja ko sabalu loba ikokata likambo Yesu ki mwana sanzu to Yesu lobilo bina ete wambia nini abika boye muntu ngidi mutu akotinga likita pango luchanza tango kotinga loboko yenenze bishafa nela fe yako sala pe bonio akotepe kamwa bila ya hajibeta bambafu elombe tango bazolo bana kenda kajibikisha kumunyuma mubi azomi be azo se concentrer pe na molimo na ya mabe ukambala des apôtres so tanga acte des apôtres nous sangana bakwa bantu ba muchijila okuta watu mususu bakoti na kokila kabli bwanzambi atumbishi boto eza ponza mbazo lokumu te baba kwa tapolo po bakanga polo likato na tuja tozoli na biso te kato na tuno tokomela te matu kwa biji mikolo mibale nato kwa tapolo ata tokanga polo polo le muloko tobake na polo hadi wenda tango zo tambo tambo kwa bantu batu mususu banza bishila bazo kokila banza kata bazo sala banquete anu basaba kukwata bazo kanga boye bakanga yo bijile byo soptali bya zambi to kokila nyonso ezaka ya nzambe te tu kato na tuja tokole na biso te kato na tunwa tokomela te tuna to kwa tapolo kini tokokonga polo anu Yesu tuleji ka Yesu asisi maloba wala la chansa asembolo loboko kashala kamutangile atike so azotala ye namela yambe bishi abi olobi nini to sijambe wele na nchanza awo ngalo baki bote oya ko chelo ngona loboko anu wela ka atie kenza bishafa kela fa kolomba sa boni pe atie na ye ndinje basse ukani courage dilolo eji ningote ozala na courage na pokwa wana to bakala ngeba mala ku sensen ko tanto kuta lobi na sensen wambile chichikutonde ni oyi biso oyo so tungiso boye mujini bwalu soko zala likambo jiba jakubweza ngonga ko sala ngo jojiji yango nojo shuka soko ko telema shuka telema na yo wali mwa pete uko shuwa nsambo okata makambo wa mweneke amonani fina fun kamana kwela wana nde asili ko tia 30 mumpaye 30 cycles d'argent na libenga na ye nakana mbele nokuse aseko bisimino boye havwa kalma kanga 30 cycles d'argent fo atanga lomba na azoki 30 cycles ya mbongo wana uvumene vumuto mushinga wunyeye nakasi bote oya pesa yeye uvumene ni ya kanisaki boyete uvumuto mushinga wunyeye oya pesa ki talo ya ete wajui janzambi ezaki loba na nzambe Zakari mumpu vuzema baba kusema ya sakolo ko baki boyete Zakari mu prophétiser asakoli wabase abiboye il sera vendu à 30 cycles d'argent ba côté qui c'est na 30 cycles d'argent na kwa bani elingo boyete il faut juda se wenzabi c'était l'accomplissement de la parole de Dieu ezaki ko kokisama ya liloba na nzambe ibangulu benzabi obangono bazo salana kabani makufuka chintu to bakiko kelelo ko mokote kabani makuenza chintu to bakiko sala likambo te mwenji wa mali wonso musala makambo nyonso nani hapa nani o gambele nini bampesa 30 cycles d'une péché abo tso bopesa 30 cycles na ko pesa bino ye 30 men 30 ka boy baba lebo mufesh batangi bapesi kakavuna mumpaye azonga chango na libi anukele jampa mukana achika lipa na munoko katoka akimi na ye mujina ja Yesu na kombo na Yesu nima wansambi wambini mulimu na nzamba alobi muntu yonso moto nyonso wabanda ku sainte scène wa ko batna sainte scène ni muchima mutoka na motema pete mundi longo lo ni nzambi akindo kisina nzamba tay bolde muntu to asili kama na muntu mais samu kalengao ela mona nkolo na créer séparation mu fi wa muntu ni malu achana na os eko créer séparation na mumu ya muntu na makambo nyonso apamba adume sawu ta ela mwana atafulula ekaboli Judas ni Yesu na Yesu chikashi loboko mwana tala bahatuka babimi na bango baya kujitendelela bakina kobondela ko kale ko kenda kenza business ya ke azo sala ba business na ye nikakavuka mwana lufangu soka sa mwana kile lopango kusomba bal 30 glass mavuko tabuni pa 30 kilo za kimbongo bele sijumba balakala kusumba na lufangu oyoki bote basombela tango lopango sika mo kutabuni be robe teza kimbongo bele kenda ke lufangu lo kusumba to akomi ko mo lopango kusomba kamba ni ngindo kusumbela abina ko kusomba oyo ni makutakwa na mbongo na yohana kulibindenge nini boya tokende baya futo bakekino basanga na mwabilai bakutelombe mwimad ateli katuka
Rabbi. Kamuto mishiko. Apepiye. Kalimana. Elombe. Emishiko junto lelo. Opipo izo pepanga lelo. Jiyamba malo. Ezo balikam. Ni wumva mala tuwe wanawo. Yoka makambuza. Anutula nankwawo. Akatisika bongo. Bambula Yesu. Bamemi Yesu. Bela mulu. Batombole likolo. Batuta pashe. Babambanase. Banyenga nzambala. Babotola nzambala. Kabanga kumona malu awo. Abandiko siko makambwana. Susi banga jimukwatu. Mawe susi ebandiko kangaye. Udi wasalubilo. Apotimbango. Ufingana mu tempelo. Azongi na tempelo. To mwayijitikena. Bona pasi oyo. Chana ngitabaga bito. Nazongi malisusu te. Anga tayima kutayeno. Bozo na bilongo na bito. To. Ango balofite. Awa kaji yeba. Bona sidiko sala yayo. Kapto na to alenge. Toko simba ngoli susu te. Kafatamo yabo. Moteme suki yo anati. Kambula makuta. Azimbongo. Kabimashila. Abwake bangwango. Ni makuta. Na mbongo. Ni Yesu. Na Yesu. Ndio byari. Yangwana. Kacha muntu kamwana chintu chanana. Uta mutu penza azoele kopamba. Ukamufana chintu chanana. Asa tekele kopamba. Sans profit. Na litomba mokote. Chikasha. Loboko. Chikasha. Loboko. Uva bena mutu babambulana nani? Yoka bakolo mongo bazo baboye. Muiselelemu. Na Israel oyo. Bakutumwa ba wabenyi to. Eza ibisika bapayate. Mwini ye mufu muizelela. Mo pastor ufina na Israel mu Yerusalemu. Ata Yerusalemu awa. Ifuba mufinga shakuabu. Eza malamba zo kisaka epana bango. Nukuma kutatu anga cha. Mbongo tozi oyo. Katu ajito. Tole na bisongo te. Tuyai nawo. Tokende nango. Tukasumba bujimi. Tosomba bilanga. Et on appelle ça bazo bengango les chants du potier. Ezali bilanga ya moyemi. Qui est le potier? Moyemi lima zanai. Zambi kambele Jérémie ni. Zambazo bana Jérémie boye. Ndako mutu mo potier. Kenda na ndako ya potier. No musanga na wenza jimbo. Okuta azali ko sala lima. Yo mwenza lusulu nyanguka. Soka asali nzungu bebi. Uju kujumuna chitu kwabo. Akobongo ngelo ko. Lo ujamba ni. Ayiko milo. Meme muine. Ngai kutu. Mu vrai potier. Lokola vrai potier. Chena mo kunozela meme mwanya. Na kuiko sala bino ndenge mokote. Mbona kwamba ni elinkoloba bafika ni bonso kujinzambi. Bazongi bango nyoso lisange pana nzambe. Ce que je vais conclure avec c'est quoi? On a linga sukisange za linini. Moi bovu ko une part to. Et si ko saki na libulate en 2014. En 2014 à travers le sang de Jésus. Kirana Yesu. La Sainte Seine. Dans la Sainte Seine avoir ta part. Okuzwana isika na yo. Jinambani. Na lobi moi bovu ko une bufani to. Si ko saki na bosangolité. Ofika ba kuipata. Okoimba bengani yo. Masha Yesu. Makilana Yesu. Aja kuresha mwapo. Ekopesa isika. Nakukumesa malaba hawalwa. Boyena elambo ya lobitango koya. Ndo mu fixer tu basa chenzeka. Oya penza o fixer malam ete salama. Un, c'est la séparation. So eza ko kabwana. Deux, ya mibale, c'est la procession. Ezali penza kozwa. Mais ça mo kalenga malaba ni malwa bi monda mo. Elambo na nkolo lobi sana kambo mibale kati nango. Un, ya liboso, la séparation. Bo kabwani. Deux, ya mibale, la procession. Kozwa. Chikash. Loboko. Et le chance cool. Loboko likolo. Par la croix, Nanzele kulusu. Ephraim wakabanda manase kuhwekai. Ephraim amataki manasaki taki. Par la croix, Nanzele kulusu. Bela mwakanga mwakwela Israel mulao. Bela mwakokaki teko la keli Israel mabe. Par la croix, Nanzele kulusu. Yesu mtukinga jamta chianzambi. Yesu azongisi biso na tolo na nzambe. Chimo kupagela chini. Nini ko yiko zangela yo. Chance kulu bikola. Tombo likolo makasi. Hawa bigele Yesu pinje mwa. Tango tole kombo Yesu yebisaye. Mwambila se. Yebisaye. Bwa mensa pinje. Pona elambo ya mbala oyo. Mundu muju longolo lemu. Ndenge na mibongisi boyi. Jimpinga na mchati chebe. Na kozonga na ntolo na yo. Nenzi la bwali. Sayengali. Hakule bikola. Yoma kasi. Yesu. Yesu. Bancheji. Masamu ngongo. Yesu. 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 Kamutima yondo mwina nanga zena uyona milaka nakokele lisusu abie yone maloba ya bongo etango linanga na zena tango ekamba lina yokolole yone mwala
yona maloba ya bongo etamoli na ngana sena tango ekangaki na yokolo yendezole Motima nanga konda nesengo Motima nanga batela kina Moshali nesopona ndai Moshali nesopona ndai Yosali nesopona ndai Yosali nesopona ndai Motima nanga konda nesengo Motima nanga batela kina Moshali nesopona ndai Merci. Acclamons pour les Valérois. Que Dieu vous bénisse. Amen. Le reste du temps qui nous sépare du grand événement que nous avons, c'est le moment de méditation. Comment tu vas te présenter devant la Sainte Seine? Qu'est-ce que tu veux obtenir? Au Sainte Seine. Judas awakati Sainte Seine. Judas aliaki Sainte Seine. Bwadi fila. Pona kokoyisama. Yesu wakati Sainte Seine. Kasi Yesu aliaki Sainte Seine. Bwadi bandishi bojenda. Pona kutombwa manayi. Mtuno ambile ni. Ayibisa kabino boye. Quand tu Sainte Seine to. Ezaki Sainte Seine te. Ça s'appelait d'abord la Pâque. Ezaki kobenga maliboso Pasika. Pax signifie Pasika elingi koloba sortir de kobima na babikila mo Egypte no kuse bazobenga en Egypte boye kubita kwa Yehova koleka na Yahweh. Ce n'est pas Jésus qui a instauré la Sainte Seine. Eza Yesu ne mutu asala ki Sainte Seine te. Yesu musanga dans les coutumes et mœurs ya benaïzelela. Yesu il y avait la pratique de la Sainte Seine. Yesu Christ akuti na mimesa no pe na bizeleli ya ban Israël ezala ki likambo ya Sainte Seine. C'est devenu Sainte Seine pourquoi? Et comme Sainte Seine pona nini? Parce que un saint s'est offert, s'est immolé lui-même. Pete moyenge beni amikabi amikati mutu yemoko. Bambanga tamukoko azai kozwa mwana mpate bokulambula pona kubunza yango. Kadi Yesu aliku remplacer mukoko wao. Kasi Yesu ayeko remplacer mpate wana. C'est pourquoi c'est devenu saint. Yangwana ekomisiko est santo. Parce que lui est saint. Pete ye azali mo santo. C'est-à-dire que tout ce qui doit se dérouler tout autour doit être saint. Yangwana nyonso sengeli esala manzinga zinga sengeli ezala est santo. C'est pourquoi Paul nous exhorte à nous sonder nous-mêmes. Yangwana Paul azali ko pese biso ko exhortation pour le de tomitala malamu kati na biso. Avant de monter, liboso ya komata to kolia. Avant de prendre part à la Sainte Seine, liboso ya kolia yango. Plus une question de vous rappeler ce qui s'est passé au mois de mai. Quand on avait célébré encore la Sainte Seine. Soki olinga boyete asere le likam. Chanana pambate nekala wajifile. Ozalapenda Sainte Seine ya kokwisa manayo. Kadi suwe wa bambi banza bamwe Ebenezer. Kasi basale nzamba ya Ebenezer. Suwe wa bambi bamwe Ebenezer. Suwe to tin esengeli penza ya bakamba Ebenezer. Patwa kidilumu lwa organiza wa celebration wa bolo kunyuma wa Nzambi. Tanto zui sango ya celebration e utameli ya Molimo Santo. Toi me voilà le moment. Riboete talangonga. Ujinzambi soko accompagner bana benda mu 2014. Onzamba lingi amema bana ne kata 2014. Bon quelle visibilité. Pete ba monisa mapenza. Alors il y a les conditions à remplir. Boyezana mibeko ya kokokisa. Si tu veux qu'il y ait visibilité. Ce qui penza olingi visibilité to komonisa mezala. Acclamons pour le roi des rois. Amoko pona mokonza bakonzi. Un peu de musique. Moi musique muke.
Tu as le témoignage. Tu as les bons témoignages. Malo. Pourquoi les Congolais ont une écriture? C'est ton instrument. Attendez, je vais te conseiller. C'est ton instrument, non? C'est un instrument, non? Vous devez attendre le micro. Au vent du micro, tiens Madame la témoignage. Maintenant, les bons témoignages. On va préparer la scène. Il y a combien de temps de 60 scènes? Merci. Acclamons pour le roi. Je tiens à vous féliciter. Bino. Bon, bakwa bukache mu binga no bijira mbati kangile munzubu. Kote ba mususu te ba yoki penza minduki ezali koleba mikangeli na ndaku. Comme tu as eu le courage. Ndenge ozi courage wakolo kuita banzambi. Yakolo kondima nzambe. Nzambi yakuita bahero. Nzamba ndima yope. Wala shakubole masangu shaba. Kote liboso kota mayanga nyawa. Mukwa bujumbi kile. Mokwa benyinga. Papa masangu shaje ko hali. Papa mayanga ni esali. Mimi ni wewe sama. Abi yozo bela. Wapi ngoma habisi. Pona minduki wanati. Bakino badini mukale kali badini bubu malu je ne sais pas pourquoi. Bakino bazaka monoka si bazana bopanga makambo. Kaka za jaga kaka magasin kako kangu julo rukabiki. Moi kaza jo kangi magasin na pour Yesus. Amalo ajimwa na mwebeneza. Kama kama zo ne beneza penza. Acclamons pour le roi des rois. Maboko pona mokoza bakozi. Nous avons une recommandation que chacun de nous doit passer à la consultation.
Ce soir, tous les certificats sont permanents ici. Tous les prophètes sont ici. Très chers frères et sœurs, prière de passer à la consultation. Demain, pendant la journée, tu as la jeune de prière. Tu as jeune de prière déjà. Et tout le coup, tu as un milieu en fond. Mise en place terminée à 19h30. Tu bois à 20h. Veuillez interpréter ce que je dis, s'il vous plaît. Une forte adoration. Une forte adoration. Tu vois dire Zambi. Tu célébrer cette scène. Tu es action de grâce en 2014. Tu sali action de grâce en 2014. Tu es le chibingu tu tangalak. Tu rololi tu panzani na biso. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Et pour ce soir, et pour na poko, que le Seigneur vous accompagne. Tikanzambe apamba bino. Et vous fasse de merveilleux. Asale bino makambo kitoko. Que Dieu vous bénisse. Zama pambola bino.